Bonjour à tout le monde. C'est une victoire et finalement le disque d'or de Fally Ipupa est là. Victoire pour les Warriors. Votre disque d'or est là, c'est confirmé par les FNAC. En tout cas, bonne chance. Félicitations à Fally Ipupa pour avoir raflé les disques d'or. Félicitations aux Warriors pour avoir soutenu votre artiste jusqu'au bout. Alors, on attend aussi l'autre disque d'or de Tokos D. Soyez toujours là. C'est ça ce qui fait la force de l'artiste. En tout cas, moi également, je félicite l'artiste parce que c'est le Congo qui gagne. C'est la culture congolaise qui monte au créneau. Alors, tous les Congolais en sont fiers de ça. Et comme tour yaba musicien misusu, ezalaba Gaulois, le spiritas de fait de Richard Watanabe, le Gaulois de Ferigola. Bomoni ndenge bafani a Fally Ipupa ba travailler. Bomoni ndenge bafani a Fally Ipupa ba travailler pour na kopesa Fally Ipupa nini disque d'or. Yango nde toza kosenga na bino pe. Bozala bafane oyo baza actif. Bozala bafane oyo baza agressif. Bozala bafane oyo bayebi ko supporter musicien na bango. Bozala bafane oyo baza kosomba banzembu. Bozala bafane oyo baza kosomba, baza ko télécharger, baza ko streamer banzembu. Bozala bafane ya kolobalobaka te. Bozala bafane kaka ya bilobaloba te, botika ki fanatisme ya polemique, botika ki fanatisme ya soi aimé, mais boluka bozala bafanatike ya solo, fanatique ya solo eza oyo akosomba nzembu, fanatique ya solo eza oyo akoyoka nzembu ya bamizisi ya ba artiste na bango, fanatique ya solo aza mutu oyo akotelecharge nzembu, fanatique ya solo aza mutu oyo aza ko streamer banzembo. To sekaki na ngai na sekaki ba wario na sans ke baza ko umelisa ko somba tokos album ya Fally po ba pesa ye disque d'or. Nyonso wana ezalaki ko encourager bino ko pesa bino courage ya ko continuer ko sala boye. Ndenge wana kaka pende to salaka na ba artiste ba fan ya ba groupe misusu pe ko encourager bango ko tia bango pression po disque ebima disque disque d'or es ebima et nini ezala rafle a partir ya ko nini ya ko encourager ba fans ba kende ko somba ba sala biloko ba streaming na ba téléchargement nyonso wana bomoni bino bato boza ko supporter Eritier Watanabe bino ba spiritas. Bomoni moninga na bino ndenge azui disque d'or. Bino bafani ya fere ya nani ya Eritier Watanabe. Bosomba banzembu ya bamizisie na bino. Botika kolinga linga bango ya munoko. Bolakisa amour na bino par kosomba banzembu na bango. Bagolwa ya fere gola. Botika koloba loba kaka pona koloba. Bo supporter fere na kosomba banzembo, ko supporter musicien eza kolobela ye te. Ko supporter musicien eza kozala fane na ye pe kaka ya bilobela te. Ko supporter musicien eza kosomba ba support discographique na ye. Ko supporter musicien eza kosomba artiste. Soki artiste abimisi nzembu, bolakisa bolingo na bino parce que eza travail akoti na studio po abimisela bino nzembu. Na retour bino boza kopesa ba artiste nini? Kaka bino batu boza kopresse ba musicien ba bimisa ba album. Bino banani banani ba fan boza kopresse ba musicien ba bimisa ba nzembu. Bakende ba bakota album bakota studio ba bimisa ba nzembu. Après ko bimisa ba nzembu, capacité d'achat na bino ezandenge nini? Pouvoir d'achat na bino. Ezomonana te parce que boza kosomba musicien te bafane soki deja boza 100 000 soki 100 000 mutu na mutu asombi CD moko eza deja ba disque d'or
disque moko eza nango kaka ba $20 so sombi CD eza déjà $20 kaka mais $20 kon bozo zanga $20 pona ko soki boza 100,000 muto sombi $20 CD moko déjà bokaboli de bopesi déjà artiste na bino disque do kaka na $20 mais bozo sala yango te mais tozo ka makilele na bino na réseau sosu tapamba pamba bozo sala nini bambrima ya pamba. Bola kisa bolingo na bino epa ya ba musicien, bola kisa ba bolingo na bino epa ya Kofi Fere, Wera, Inos B, Eritier Wata, ba musicien yo swana bazako yemba bien. Meloko bazangi ba base solide ya Kofi ezalaka, base ya Wera son solide ezalaka. Me ba base solide ya Eritier, ya Fere Gola, ya Inos B, ya ba Fabregas, Cappuccino LBG, ba base wana ezate. Eri boza ko bimisa banzembu, bozo kalkile nini batu nini de ba kosomba banzembu wana, soki boza na ba base te. Bo banda pe ko sala sisteme ya promotion na bino, ba promotion na bino eza ya ba semene. Promotion ya fali bomoni ezo kende promotion ya ba albume kaka ya tokose 4 ezo kende pa zo sala promotion nango chaque jour. Mais bino promotion soki beti 3 semaines promotion esili. Artiste akosala makambo ye mokote azana posa pe batu basali saye. Artiste azo zwatana ya okende ya kokota studio. Artiste azako zwatana ye ya kokompoze nzembu. Artiste azako zwatana ye ya ko mema banzembu tia kende na banini soki babenga kango nini pona ko place sika baba kende ko kukontrole nzembu poe bima azo kende kuna eloko etika likaka na maboko na bino eza kusomba kaka nzembu moko soki osomi nzembu moko ostrimi yango eza nango kaka eloko te soki otelecharge nzembu moko na resource na nini na ba platform wana eza ka $2 oza deja na nzembu na nini na telefone na yo. Et loko bozo kokate yango wana bofinga ka chaque jour ba waru bazaba zo disque ya manzanza disque ya boy erbo lekisaka ta ko loba boye boza ko sala promotion ya fali erbo za ko sala promotion ya fali aza ko yokana partout era za ko yokana partout batu bazana curiosité ya ko su ya ko yokaye erba za ko yokaye streaming za ko kota mais bino jamais botika la kosala biloko ya boya kolobela Fere Gola Eritier Wata Inos B na pozina sansi wana balobaka na artiste nyoso tu mouvement nyoso eza activité mouvement na bango nyoso eza ba activité mais bino activité nyoso oyo Fere otiko bimisa nzembu sane fait même pas 2 semaines za na nzembu moko otiko bimisa ebimi na persi mutazo lobela yango te. Mais ce qui fallait à l'équipe à sali mbeba na maloba et comme si j'ai dit ba semaine boko sala semaine bozolo bela makambwana bino moko bozako matisa fali bino moko bozako pesa fali autorité bino moko bozoko sala fali azo ba disque wana eza faute ya falite eza faute na bino moko parce que ce qui fallait à lobi autotune bino nyoso autotune comme si j'ai mutaza article na actualité za nani eza fali. Soki lelo fali alobi nako lakisa batu makambu boy. Soki mutu moko asala ngo kala ekomi sije de jour ba 6 mois bozolo ba makambu ya fali kaka. Boza kobosa na objectif na bino ya kosupporter ba musicien oyo vous êtes censé ya kosupporter. Mais bozolo soki bokena ba émission bozolo bela faire tamu sous 5 minutes mais makambu 1 heure de temps mobimbeza ko critiquer kaka fali. Ere boza ko critiquer ye na système ya marketing ko critiquer mutu ezala positivement ezala négativement ye mutu aza ko gagner ezaka ka marketing na suka lelo toza wapi après ko finga fali disque soki ya nini disque dire lelo disque yango wana ebimi yango disque wana sika bokoza sika résultat na bino kozala nini ndenge nini résultat na bino ezabo salisaki na nini na mosala sibosali saki fali marketing negative mais kendaki pozi parce que batu bazaki na souci sika ko prouver bino le contraire yango esali ke ba prouver bino le contraire CD nini disque bimi sika bino sika tozozela harmonie za ko bima bozana makambo ebela ko lobela bozoko ka kolobela yango te kaka ba fitilité.
lelo to komi wapi pona ngai eza felicitation et nako felicite en tout cas Fally malgré banino babenga malgré ba malgré banino malgré ba difficulté o ya okutani nango na nzela pendant 4 ans ayuti komema quand même trophée na ye disque na ye ce qui est vraiment eloko ya ko féliciter ezali kambo oyo penza il faut kobetela maboko faut pas kozala négatif na makambo nyoso soki mutasali likambo ya bien il faut ko féliciter ye en tout cas félicitations Fally Ipupa o mérité yango malgré ba nzembo ezalaki vraiment na qualité te mais ozala ozana nini na base solide ya bato oyo baza ko supporter yo en tout cas tu mérites ça coup de chapeau merci na na komatisa kosa kolobisa susu bato ya libanda pe kombo ya Congo a partir ya trophée na yo kozo disque ozui en tout cas merci à trop félicitations courage et bonne chance bye.